Kolanda bibon soba buzuli bakuya kolanda basango na bino lokota likala obungaka mingi la binyo ngebeti ya mokolo ya vendredi 30 septembre 2022. Pour fonder basango na bino politique pour la sabinote rentrée parlementaire pour la session en septembre dans l'Assemblée provinciale ya Kinshasa et c'est le maki mokolo ya vendredi 30 septembre 2022 na bokamami ya président Godin Poyi. Point c'est moko à l'ordre du jour discours ya président bolanda reportage ya Mifika Namboma et Sarboudimo. Point moko na ordre du jour na rentrée parlementaire na Assemblée provinciale ya Kinshasa mokolo ya vendredi 30 septembre etolobi discours ya président Godin Poyi oyo atalisaki misala makasi oyo Assemblée provinciale esali na 4 ans oyo balekisi na mandat na bango lokola session oyo ezali purement budgétaire atalisaki befort oyo APK ezali kosala pe et kosala pona kopesa exécutif provincial makoki pona kotambwisa ville ya Kinshasa boyo kangonga. Sur le plan des réalisations relatives aux matières législatives, l'Assemblée provinciale de Kinshasa, en sa qualité d'autorité budgétaire, ne cesse de doter le gouvernement provincial des moyens conséquents et crédits budgétaires pour la réalisation de plusieurs projets visibles à impact social réel et significatif sur le vécu quotidien de la population quinoise. Azanga kite kopesa matonzi ata mokonzi na implication na ye na ba solution na ba problème ya Kinshasa ndakisa likambo ya carburant. La dextérité et la volonté politique du gouvernement de la République sous la houlette de son excellence monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, chef de l'État, d'avoir résolu rapidement les problèmes de ravitaillement de la ville de Kinshasa en produits pétrolier, dont le prix à la pompe est à ce jour, contre toute attente, le moins cher par rapport à d'autres pays, tout simplement par les mécanismes de la fiscalité négative et de l'approvisionnement rationalisé. Kolansama na conflit entre Bateki et Bayaka na province voisine ya Mai-Ndombe, Godin Poyi dima asengi na gouvernement provincial ezala ekenge po ezala na ba impact négatif te na Kinshasa boyoka. Honorables députés, chers collègues, distingués invités, mesdames et messieurs, au moment où nous entamons cette session, les vieux démons séparatistes ont refait surface en attisant un conflit interethnique entre nos frères Teke et Yaka dans la province sœur et limitrophe de Mai-Ndombe, occasionnant de lourdes pertes en vies humaines et de graves dégâts matériels. Au nom de l'Assemblée provinciale de Kinshasa, je présente mes condoléances les plus émues à toutes les familles ayant perdu le leur. Et j'en profite pour condamner véhémentement les actes barbares perpétrés par les tireurs de ficelles et artisans de ces conflits dans les territoires de Kwamout, dont les conséquences néfastes pourraient impacter sur la sécurité, le social et l'économie de la ville de Kinshasa. À cet effet, je recommande au gouverneur de la ville de Kinshasa et l'ensemble des membres du comité provincial de sécurité de rester vigilants et de redoubler d'efforts et de stratégies pour que ces conflits ne puissent s'étendre et ou se ramifier également dans la ville de Kinshasa qui regorge aujourd'hui environ 15 millions d'âmes. Ngonga Ebeti. Sima ouverture ya session ya septembre dans l'Assemblée provinciale, ba députés provinciaux au bazaraki wana bazanga kite kobetisa ngonga na micro ya Mifika Namboma pe Sarboudimo. Oui, eza discours oyo ezolakisa biso ke toza na mosala ebele ya kosala atalisi biso oyo tosalaki na oyo toza na yango mpona kosala atalisi biso oyo exécutif provincial a réalisé par rapport ya ba analyse na biso ba réflexion na biso vraiment ba edi ba proposition d'edi eza ebele oyo atangi surtout na commission PAJ pour la session au Moussala et Kozala ebele mais seulement tozo senga ke ba moyen ezala
pour esunga biso tosala mosala wana po toproduire baedi ebele cette fois-ci. Session il y a septembre, session qui est essentiellement budgétaire. Tozali na baedi ebele o ezali transmis na niveau na biso ya commission ya PAG en tant que rapporteur ya commission ya PAG to sala musala wana pour que lelo ville ya Kinshasa to instaurer état de droit na niveau ya ville ya Kinshasa. Na tondi na esengo makasi puisque na yebi bien que ba réalisation mingi ezali ko sala na ville ya Kinshasa. En tout cas objectif na biso gouverneur na biso ville ya Kinshasa bazali ko sala na gouvernement na provincial. Rapport dans na opesa bientôt rapport na zo kitsa pour na na terrain na yebi surtout ko salama lelo même na commune na Kalamu toza trop fier na banzela onyo soza ko salama tala neti na Kimwenza bientôt bazo ko cha déjà godron tala neti na Bongolo Cécilie tala neti to pesa na Victoire Cécilie so totali na université o ezu pona ngai et Cécilie so totali très bien kotaki kwiti o ekaboli biso Kalamu na Makala bientôt zolinga kosila donc biso na commune na Kalamu tozali vraiment ba bénéficiaire makasi na gouvernement provincial o esali mais nazali kosenga siko na gouvernement provincial basala la biso avenue des écoliers o ezali na Kauka po ekota na 20 mai. 30 septembre 1998, 30 septembre 2022, 24 yango ekoki mokolo utamona mboka Jean-Pierre Bemba Gombo azwaka likanisi ya kokela Mouvement de Libération du Congo MLC na tango wana Armée de Libération du Congo ALC na mokuse tina wana nde messe moko Action de Grâce esalemi na cathédrale Notre-Dame ya Lingwala. Gouverneur ya Congo central Dr Guy Bandu Ndungidi azalaki na masolo na société ya construction bango pona misala ya kosilisa construction ya stade Lumumba na Matadi bolanda reportage ya Purus Pembele. Bana ya Congo central en général pe ya Matadi en particulier bazali déjà ya kosepela pambate gouverneur na bango mwana mboka Dr Guy Bandu azali déterminé ya kosilisa mosala ya botuki stade Patrice Emery Lumumba na bango. Pona yango numéro 1 à Congo central ayambaki na ndako na ya mosala tolobi na gouvernorat na Matadi délégation moko ya société ya construction Mango moko ya ba société oyo ezali bongo retenu pona misala ya botongi stade Lumumba na masolo na bango chef exécutif provincial ya Congo central a rassuré ki ba payana ye ete akotia ba moyen nyonso oyo esengeli po ete misala ekoka bongo kokende malamu pe ekoma tina suka sima kozwa bongo ba assurance ya gouverneur Gibandu délégation ya société Mango et Betsaki Ngonga Boy. Donc, nous avons eu un entretien avec le gouverneur pour les travaux du stade de Lumumba. Donc le gouverneur il nous a promis de mettre en moyen. Conseil technique ya gouverneur ya Congo central mwana mboka Bidi Ndoma Bigas oyo azalaki pe na solo yango a rassurer population ete bakitsa motema pambate année prochaine bakozwa stade na bango ndenge bazali kosenga pe basala bongo confiance na gouverneur na bango Dr Guy Bandu Ndungidi oyo amipesi mobimba na kombo ya gouvernement provincial po ete Congo central ekora bongo kozwa stade moko moderne. C'était sur invitation de l'autorité provinciale. Vous savez bien que l'entreprise Mango, c'est parmi les entreprises qui concourent pour les travaux des stades Lumumba. Et là, ils sont satisfaits parce que l'autorité provinciale a rassuré qu'il va mettre les moyens à leur disposition pour la continuité des travaux des stades Lumumba. Je demande à la population d'être patiente parce que je sais que c'est leur souhait. Ça fait longtemps qu'ils attendent le parachèvement des stades Lumumba. L'année prochaine, déjà, vers le mois de juin, ils verront le stade va déjà apparaître déjà par rapport à leur entente. Gonga Ebeti. Président national de l'INC, Vital Kamerhe azongaki Kinshasa mokolo jeudi 29 septembre 2022 nandila ya pepo ba membre ya celui ya mobilisation ya INC ville ya Kinshasa pe ya district ya Tchango bazalaki wana ebele na aéroport international ya Njili pona koyamba ye bolanda reportage ya Purus Pembele. Toujours fidèle, peut toujours au service, il y a UNCP, il y a président national, il y a un Mboka Vital Kamerhe. Équipe monnaie, il y a mobilisation, il y a UNC Kinshasa, et ça qui présente dans l'aéroport international d'Anjili, Mokolo jeudi 29 septembre 2022, pour la Koyamba,
mwana mboka Vital Kamerhe président national ya parti rouge et blanc oyo awuti bongo tourne monene na est ya Congo démocratique pona kote ya kimia na bandeko na ye ya ngambo oyo ya ekolo. Mama Nora Efole oyo asimbi bongo selile ya mobilisation ya UNC ville province ya Kinshasa azalaki wana elongo na enfant terrible ya UNC mwana mboka Musa Ngunza kolo mobilisation ya Tchango oyo azalaki na adjointe na ye Mama Ekuchu. Équipe oyo ekomaki déjà avant midi pour na kotalisa fidélité na bango na les pacificateurs et longo na mwandambo ya ba membre oyo bazalaki bongo habillé na ba couleur ya parti pe na ba kaliko oyo ezali bongo ko souhaiter bienvenue na couple Kamerhe. Na bokomi ya président national pe molongani na ye ezalaki esengo makasi. Bolanda. Na esengo wana l'enfant terrible de Tchango mwana mboka Musa Ngunza abetsaki ngonga boye. Ba jeune industrie ya Tchango ke INC ezali parti d'avenir de Ebisa Bango et Vital Kamerhe le pacificateur azali patrimoine national. Donc ozala mutu ya INC ozala mutu ya INC tozala parti politique moko songolo yeba ke eteni ya nzoto na yo ezali epa ya Vital Kamerhe. Donc yende oyo azosangisa bana ya Congo nyonso bref alobaka minoko nyonso to ya Congo ye azali congolais oyo azanga ekolo ya Vital Kamerhe c'est la RDC. Donc c'est lui le pacificateur oyo affrontaka place difficulté zali batu bani bakabwana ye akoya pona bosangisi nde lelo omoni kende tozali awa tozali kaka bato ya INCT na ba parti mususu na koyiko tanga kombo te azosenga ba congolais biso no tuto za la bomoko mabeza la tête to tikila munguna espace te. Et monani ya solo ete équipe ya mobilisation ya UNC ville province ya Kinshasa ezali na harmonie pe ezali déterminé ya ko accompagner UNC pe président na yango Vital Kamerhe na victoire na maponomi ya 2023. Gonga Ebeti. Henri Christian Longenja mokambi ya Kododo abetisi ngonga kolandisa mana mobulu oyo ezali kosalema na territoire ya kwa moto entre bateke pe bayaka pe lisusu azangaki te kolobela situation ya bunangana azali na micro ya Yannick Mulingo pe Judex Makengo. Ni tambo za ko preoccuper biso nyonso baimboka kamba te na ndenge ndondo mobutu to bakozi ya mboka balobaka ata eteni moko to santimetre moko te ya Congo ekoki kokende na mboka bapaya wana ezali testament ya bakoko esengeli tobatela makolo wana. Alors situation ya bunangana ezoleka bamikolo bunangana depuis barebele bazwa bakomi ata kotia bafile babere mpona koclotire yango soki na oyo eza koleka na bareseau sociaux eza ya solo eza kopesa biso mpasi pamba te eza komona te replike moko ya makasi oyo gouvernement aza kosala mpona kozwa mboka wana. Kasi toyokaki nde tata mokonzi alobaki te bamapinga ya bakenyan bakokota na bunangana mpo te babengana bato wana. Bon, ntango mapinga ya Kenya ekokota baklose eza ndenge nini mpona nini mapinga ya bakenya nde bakota olie place ya bapesa misolo na ba-FARDC na makoki nyonso tozali na ba-FARDC ya piko likambo ya kopesa bango makoki mpe kotia bango na bakondisio ya malamu na banza bonangana wana bakoki kobotola yango na mikolo mike. Mongata to ndelani eza Kinshasa. Donc soki makambo eza koleka na porte ya Kinshasa esengeli kointerpele mpe gouvernement zango lokola masekite mpe biso mpe baepopulation to veye esengeli vigilance wana ekota ngonga nyonso na baepopulation liso likolo ya liso omoni endongolo miso signale bainsécurité tala moto wana namoni suspect bameka mpe kotala pour que sécurité ezali pamba te sécurité eza droit na biso mpe tosengi kovivre na kimia. Gouvernement ezala gouvernement provincial ezala gouvernement central baza na obligation wana
ya communiquer pour que population toyeba pe tozwa conscience. Mais tant le gouvernement balingi kaka makambo ya huis clos ya secret, réseaux sociaux bandi kotambola, population akomi kolanda ba réseaux sociaux wana eza malamu te. Yango wana eza makambo ya kwa mutu, eza makambo ya est. Gouvernement il faut amekaka pour communiquer information surtout que population ayeba. Prince Penge, président ya ADD Congo pe communicateur ya Lamuka abeti singonga kolandisama na déclaration ya gouvernement ya koloba ete loboko moko ya mwindu ezali na sima ya mobulu o ezali kosalema bongo entre bateke pe bayaka zanga kite kolobela na likambo etali bonangana azali na micro ya Yannick Mulengo pe Patrick Lusala. Bandeko na biso bateke na bandeko na biso bayaka bazali na problème moko grave te. Pambate l'histoire ya Congo ezali ko lakisa biso ete deux tribus wana batikali jamais koza na conflit moko majeur. Loko ni ko sala ete lelo babo manolenge tomoni wana. Tolbaki ete il y a une main noire. Bato ba ko boma na kata kwa mutu bazali bato kwa mutu te bauti na musika. Après 2 mois gouvernement a pesi biso raison alobete bayaki na musika. Bauti ki musika mais qu'est-ce que to komitune yali pourquoi gouvernement congolais azali incapable ya ko boma moto yiwana pona nini gouvernement congolais a ko sécuriser bana kwa moto te lelo crise longo na kwa moto et comme presque bandu no mobimba elingi ekotati na Kisasa ba service de renseignement lokola ANR bazaki au courant te le ANR est comme agence de surveillance des opposants mais ANR mosana ngo zali agence nationale de renseignement pona eya na renseignement et anticiper bapekisa likambo ya mabeli nko salama. Donc nous ne comprenons pas. De la même manière on se pose la question. Ce qui crise ya kwa mutu oye bandaki moke lokola mamo pepe ya mvula moke le komi ouragan et komi koboma batu bebele. Ce qui régime ya Chilombo est ali incapable ya ko maîtriser crise ya kwa mutu. Est-ce que régime va mettre capable ya ko maîtriser crise ya Ituri na crise ya Nord Kivu? En réalité gouvernement M. Félix Chilombo est commis dépassé. Pourquoi? Parce que bazwaki crise à kwa mutu à la légèreté. Awa soki to sali marche ya la muka bakotinda 10 000 policiers. Pour na ba ko beta masase bakanga batu. Mais pour na kwa mutu bazala incapable même ya kotinda 500 policiers. Et pourtant kwa mutu zali na moins il y a 2 heures ya Kinshasa. Pour na nini pour na ko beta ba minganga marche minganga batindi 1000 policiers. C'est loko to ko benga yali koloba na bandeko na biso nyoso ya bandundu. Bisika bayali base de la vigilant ba dénoncer ba tomboki banso ba komona bato banso ba utili banda poete lelo ba musuba lo même Rwanda ku koza na likamona kati sika yiwana. Donc to bengi population de base de la vigilante soki ba moni moto ba yebite ba moni longi bango ba mesana komona te esengeli ba dénoncer ye poete crise wana sila po bato ba kufi ebele to lingi susu makile tangate na kwa mutu. Tozali na dépêche sika kosimba ete commissaire provincial ya ville ya Kinshasa général Sibano Kasongo asalaki bouclage na Lingwala kobanda 3h ya bokula vendredi 30 septembre 2022 kino na bangonga ya 9h et pa wapi ba placaki belema ya la police en entrée pe na sortie ya balabala ya Lingwala bato nyonso bazalaki na banda couper ba activité nyonso ezalaki paralysé au total 460 personnes de bakangaki na kati na bango ba innocent bazalaki pe général Sibano Kasongo azali kobimisa bango malembe ba détail bokozwa bala esima. Molamboka Pepe Tazi moko ba diaspora congolais na Londres pe leader d'opinion ya njili ya Betingonga kolandisama na phénomène kuluna pe misala ya botongi bandila o ezali kosali mabongo na commune ya njili ulandaye azali na micro ya Puriso Pembele. Ya mtu zosenga na bino bakolo. Yo mutozana na esika wana général Kasongo bobongisa musala vraiment po bakuluna oyo eleki bakosa likolo ya binote binote sekeli botia sécurité na mboka mais comme la bango ndi bakomi kosala loi na mboka basala n'importe quoi na ba paisible peuple oyo bazana eloko nanu te mais baza ko katama baza ko ibama donc na ndenge ya kosakana te et na profiter nango pour na loba surtout par biswawa na njili esika boye kotala ngaya wa eleki makasi yango en plus
en dehors ya ko remercier mon continabiso ya ville gouverneur Gentilin Bilambaka na musala oyo aza ko lakisa banzela oyo aza ko bongisa à travers ville ya Kinshasa na zo tambola Kinshasa mo na zo mona ndenge nini banzela eza ko sala mana yabi que ba option ya ba motiage rozala résolu moi mon comme mikoloya mais pour na biso na njiri awa gouverneur en plus ya oyo sali pour na biso to mini nzela ya sekoma finele zo ko tambola atako na ngambo au gouvernement zo ki charge baza ko construire musala mais au moins tozo ko tambola mais to sengi na yo lisusu likambo ya insécurité tia maboko parce que tozo ko senga na bande ko na biso ya la police basala nyoso ba ko sala ba kangela biso ba kuluna kasi aussi il faut collaboration ya bande ko na biso baza ko kamba ba commune na biso ezala ba bourgmestre na biso et to sola ki lisusu na ndeko na biso o azali président ya o azali procureur ya république awa na parquet na biso ya grande instance kulutu nanga gérer ngenda ona pesi mbote ndeko wana alelaki mingi alobi toza ko kanga bango toza ko tinda bango na boloko na prison kuna na makala kasi lobi to moni bango suna balabala nini ezoleka ke bakangi bango batindi bango na makala batia population atika na kimia me bana wana bakobima lisusu bakontinue mobulu yango to sengi na gouvernement botala mo malamu mokambi ya la police ya district ya Tchangu mwana mboka colonel Dieudonné Kanga Mbila azalaki na masolo na ba commandant ya basiata pona kolengile parade oyo kosalema lundi 3 octobre 2022 na terrain Sainte-Thérèse na présence ya commissaire général ya ville province ya Kinshasa général Sivano Kasongo bolanda reportage ya Pyrrhus Pembele de Judex Makingo. Mais oyo lelo ezali pona mabongisi ya mosala oyo tosalaka mokolo nyonso lisusu oyo ya mabongisi ya milulu oyo tokozala nango mokolo ya lundi 3 octobre 2022 na terrain Sainte-Thérèse mokonzi ya ville province ya Kinshasa général Sylvano Kasongo elongo d'état-major na ye badecidaki baorganize parade ya toute l'unité ville province ya Kinshasa na mabele ya zèbre donc na district ya Tchangu kolanda na événement ebele zoleka oyemi ke dernièrement azalaki na terrain lipate po na cadre kaka ndenge ya kobongisa koma kobatela bato na biloko na bango kopesa biso d'instruction kopesa matoi pe orientation na biso pour que to marche conformément na mibeko mboka na o musala esenge to sala yango to mon po na biso za événement munene mokonzi mobimba ya ville province ya Kinshasa na état-major na ye baya kosala parade pa na biso milulu minene lokola ya parade to sengeli ko se préparer à conséquence yango musapi moko epelisaka moto te ebongaki to koni moko to ebimisaka sina mutu te il fallait elongo na ba collaborateur na ba commandant chef de police na état-major na ngato sangana to meka kotala lolenge nini ya biso kobongama mpona koyamba milulu wana eleka na ndenge ya malamu likonzi mobeko epesi population ya Congo mobimba ya Kinshasa biso nyonso bazali soki likambo oyo moni ezali kosepelisa oyo te to ezali kosalama te na cadre intérêt ya mboka il faut telemela yango balobi tofungola miso balobi solga oyo bambutambuti batikela biso bamuze baloba ne jamais trahir le Congo baloba soki omoni ndokisala nini belela. Alors parler de l'insécurité, parler de l'infiltration, mais on a roloba ezali que bayoki ezako lekana. Est-ce qu'il est comme na bandundo to yebi? Province à Maïndombe na kwango ba komi un peu sensible. Bango bayoki na ba voix non vérifiée selon bango. Que non bato ba komo bato moko ba komo ko na Kinshasa ba komo ko s'infiltrer. Wala la population. Tokomisiko na réplique ya makanisi ya population lingoma mokonzi Kinshasa apesa ye makanisi na oetali bosilisi kuluna na kati ya capitale na koloba ete esengeli opération ni kofi ezonga pona kini ezonga bongo na ville province ya Kinshasa bonanda bango bazali na mikro ya leli maleka pe Fiston Mandondo. Pour kuluna esila na Congo précisément na Kinshasa c'est simple. Premièrement, gouvernement
la police nationale oyo eza organe ya gouvernement oyo ye moto apesaka bamitindo mpa na bango il faut bazwa badisposition na bango. Première disposition kozwa moto nyonso oyo omona asala makambo oyo eza na nzela te okata bato machete tout ça il faut kotia bango na loi selon la constitution. Il faut bakende na loi a juger bango. Deuxièmement, gouvernement il faut akoma à mesure il y a auto prise en charge de la population parce qu'il faut population va se retrouver. La plupart des coulous na bazan là pourquoi babotem na ba famille oyo ba parents d'abord parents azana incapacité à nourrir, parents azana incapacité à scolariser, parents azana incapacité même ya kosombele chimie. Ba leader politique congolais batika discours ya haine soit ceux qui il faut au pouvoir na ko intoxiquer bateau na ko cultiver bateau la haine pour désorienter bateau koko sa population na esika ke bo encadrer masse pour na bolamu ya lobby ya mboka ndenge to mona ki ba leader musu balekaki pour défendre mboka lokwa balumu pour le monto ko kosisa kuluna za la police mais au contraire la police a commandé akangi kuluna et puis famille balandi ba futi mbongo a libérer bango y compris si même paye na biso ba créer sikoyo peuple ye moko a mis en charge pour akanga kuluna mais police a komi ko kanga peuple wana le bino bozo kanga bango na pesi bino mitindo. Alors ça déjà très grave parce que police azali wana pona kokengela peuple na biloko na bango mais na tango siko police azoka su kokengela peuple te a komi de lisanga na kuluna po basa tracasserie pona koluka mbongo ça plus grave po kuluna na vile Kinshasa esila même ata na Congo mobimba esila problème eza nango simple. L'État a créé l'emploi, l'État a créé les jeunes misala, l'État a encadré les jeunes par rapport à misala aux jeunes à Monique à Ruiko Sala lobby à 10 francs wana ogomona milimo kuluna egosila mais tandis que jeune afandi azomona azani lo côté ya kosala et loko ya kosala po azwa mbongo alia ezate parce que yebisa ngai avandi lobi lobi kuna nzala asengi boye mutu ayebise ezate amoni siko muninga musu azolia yena nzala bana libumu ekotindeni asala oyo ezosala malelo ou bien soki l'État azana ye na capacité te ya ko créer emploi azon sa général Kanyama azon sikara Kanyama na place Kanyama a appliqué oya bandaki ko sala liboso pourtant on appliquaki nini opération likofi wana bakuluna mingi bachaki na se bakimaki parce que tout le temps vous voyez ko créer les bango que nos service national tant vous bazo laksa ba oyo kuna bazwa ba salaire bango bakomi ko mona que no ezenire repo mo boye soki bakangi awa wa pona kuluna batinde kuna akopema naye akosane musala yango babotami su mingi. Soki vous avez na posa bilo koné bana pété kama les kaboro na page promotionnelle ya ngebeti. Formation ya bana na bino ezali ko dépendre na école nini bozali kotangisa ye. Papa, mama, oyo vandi na chango pe zinga yo moto zali na souci ya venir ya mwana na yo. École moderne yango oyo. Complexe scolaire Gauger esika wapi ITP Gauger pe ezwami. Na quartier 12 avenue Laïque, référence Soficom na boulevard Lumumba na Njili. Bâtiment ya kitoko oyo zali ko remplir ba condition nyonso pona bana na bino batanga malamu. La cour topé espace ya monene pona récréation. Ba professeur qualifié pe programme ya solo reconnu na état congolais. Nyonso oyo ko banda maternelle pe primaire 7e 8e na humanité wapi boption organisé ezalik ebele. Choix na yo kaka papa okoki kokuta commercial pe gestion, biologie chimie, latin philo, électricité industrielle, mécanique générale, électronique industrielle, construction, coupe et couture, hôtellerie, nutrition. Yo kaka nde okoponela mwana na yo eloko oyo ye alingi kosala boyo kango. Donc résultat au moni ezali résultat à formation. La distraction va maquiller ezate, de tout fait 20 ans école. Donc c'est une grande école, ITP Gauger 100% sûr. Ezali que les parents, école Bango ITP Gauger, c'est une grande école, c'est une ancienne école. Bako inscrit bana, la formation c'est nous. Kobo Sanate, complexe scolaire Gauger, avenue Laïque, na quartier 12,
référence Soficom na boulevard Lumumba na ngambo ya commune ya Njili. Ngonga ebe. Na basango ndenge azuningisa ya kokabwana bino soki bosepelini musala malamu oyo bopesa merci na mwana mobali na kombo ya Patrick Lusala oyo asimbaki caméra pe oyo asimbaki lisusu réalisation na montage tomoni Alabamba montage final ezaki pe kaka Alabamba régie final ezalaki bongo ya Serge Prelonga na bino tokotani susu mikolo mizali koya tikete kimia kolezala omabota mabino.